Awa toza na wenzaka luka mama asepeli kolobandenga bazo panza bango na kacha mama olobini ne po bazo lando bokili mobimba na lobi papa tozo teka te bazo landa biso tande tozo kima tozo teka te bazo landa biso ni bali basala rake bala classe ba kufi ni bali basala rake mbongo tozo luka poto lesa bana to lesa mibali ni bali basala te tande bapanzi biso tande tozo nyoka ma papa yo moko tala pa moliere tala so likambo yo Chico bolobini ni na nyonso wana. L'état tel so likambo yo poto do ko rate to lendi bi lo ko so bunga bi lo ko so panta. To ko kite papa atel so likambo yo. Chico pona banzela na bino mona pena wenze bozo teka banzela mabe ezanini. Eh mama banzela mabe bo teka na salite ezanini ba konzi ba tali kambo. Je suis un peu plus de temps.